mbote la bande konyo so bozo li bako kolanda ngai na kata chaîne na biso o ezaki Nicole Nzemba officiel quand na zo ba toujours soko continue ko s'abonner o s'abonner nde o banda kotala l'émission na biso nyoso banda kokota en tout cas le pesi bino mbote mina lingi bino mingi ba abonner na ngai lelo na elibino nazanga moko te lelo nazala confrère na ngai na kombo ya Christian Mantekila mingi ba yebi pe na ba yebi parce que azaki pe moko ya journaliste pe moko ya ba reporter malon sa ba reportage na kata chaîne na biso CNN beaucoup découvrir pe sur lelo na kati ya Nicole Nzemba officiel mbote Christian Mantekila mbote Nicole Nzemba okolo badina ba abonné Nicole Nzemba merci tout d'abord merci na ngo pesi mangaloba minyo ezate nazo benga bande konyoso ba s'abonner massivement la chaîne na bino Nicole Nzemba TV mwana oya botamisika mwana oyo azana besoin batuba tche maboko po akola kindi liboso merci. OK. En tout cas le lot est bino ka histoire vraie, tout le monde bete no histoire vraie. Ya mona préférence ana ton frère nanga Christian parce que yepé azana ba idée belé, azape ba conseil ko pesa na par na ye. Histoire na biso ya lelo ezaki na ezala ndeko na biso moko azaki na mobali na ye na Kinshasa, niveau Kinshasa bazaki copine. Quand ezalaka mobali a décidé ko kende ko luka a voyageaki ayi ko kuma mambo na mboka poto. Mobali comme na mboka poto, mobali sali procédure ngunda esimbité akena procédure obiso stoyebi bandeko to sala poto po ke toke mulaite akotaki libana pa mwasi moko asali procédure wana pe esali ke ayi ko mukanda. Tant mobali si mukanda ezoki tant mobali bandeko ko benga ser na fina Kinshasa te. En tout cas, à constater que pena na mwasi wazoki na poto awa. Mwasi pena Kinshasa kuna muni tozaika copine. Abenga nga soute. Mwasi pas changer na makambu na Kinshasa. Akomne banzia na mususu. Ba mobile tanga azu mukanda avandisi makambo a décider azonga aluka mwasi na ya Kinshasa bandi ko benga numéro eleka soute. De mobile a préparer bifona sa voyage. Fona kita Kinshasa na ke koluka mwasi na nga esiko nga na yebi bango bavanda kana ndaku na bango. Mobali a décidé mobali a kitaki Kinshasa. Na ko kita mobali a kitaki Kinshasa ba deko na ngai tanga ke Kinshasa aketi esika mwasi na bande ko vanda. Tanga ke kuna ko luka mwasi ba yebisi ke bazala lisusu ate. Ndeko kisozo landa. Landa bien pozo eba par ya mobali pe na kati awa ezayo opesa biso siko point de vue na passer ke makambo za minini. Tango akei kuna koluka mwasi bayebisi bazala susu te balongwa mais leki na bango moko ya mwasi atikala na quartier oyo akota libala koto mobala bi OK boke kolakisa esika leki na bango mwasi azalaka batumbani bake tipa leki ya mwasi bakute mwanso ba ndio sele zala kaka na zan posa opesa bakomba batute na koko bambaka kaya papi ndenge nini okenda kalomona na sute obwakisa biso te na bwakisa bino te kasi yango lelo na yeti pomona kila bwakisa bino te boni mwasi nanga mwasi na zana bien papi yonde kaka bitenga na yesu ko na yepa na posa na vandisa makambo ngana mwasi nanga ya papi mwasi no kutindenge za boye azobala dans 3 jours azobala mwasi nanga zobala comment mwasi nanga bala ngani na za boye na boye na mwasi nanga tenga na tenga mwasi nanga kandeza ko luka na kende ko luka oya papi zo vanda api ona zo vanda de bonhomme kasi ya papi tikela nga numéro so na kutena mona kwa sino to ko bengo kaka tenga na ya papi lo décider kanga na posa na mona mwasi nanga tu ngafuna mona mwasi nanga ba change be change ba numéro ya papi azongi na esika vanda na hotel na leka mwasi pe ora benga yani ba moko yebisi pe abenga kite avai na eleki bande konanga toko mukola libala makambo eleki leka mwasa yebisa ya te mukolo ya libala na kati ya sali ndenge zalaka na kati ya sali bon ba marie ba vandi place na pana bango kuna ndi bavanda kana bakiti na bango wana bavanda ka mais leka mwasi quand même azana droit et mo pa ko leka pe mpandia souffler yani pe likabo mo pe ba sololi yani so linga tele même susu assez soulager zaka marraine na kozala mais ndeko ne pas appeler na droit ko ko landa ye de commencer à y on ce qui satan et place là ba de ko bino ko komela biso na ba commentaire ce que ça satan
Ce que ça vous maille, ce que ça n'y a tout dans compte place on a compris na ngote. Les ka moi c'est ko bisa yeo ya putu na ngena ibiso bana mkolwana na ibisa kiyote ya papi ndenge za bazana kisasa awa. Aye alobi ninga yebo yika kwa bala yo. Bandeko, moi c'est bala la tu vois. Mais aza déjà na bala, mais ba yebisa ya papi ayepo bala a surtout qui. Ya papi ayepo ya solo Benga no mama, ba bengi mama. Mama ya papi ndenge za bazana kisasa ayepo kwa bala ngai. Mama pe kuna surtout qui. Benga ba comme famille mobali ba comme constater famille mwasi na kata sali ba comme ka lisona to ezabo ya solo ba comme ka lisona to bandiko mwasi mbala mo ime échanger bandiko na ngai histoire vraie mwasi ime échanger pas libala ko leka nango pe mwasi pa kina ndako na libala mwasi ala li première butu deuxième butu ba savourer nous dénonce na bango. Mais moi ça comme la différence na mobile na yende ko Christian. Moi ça comme en tout cas moi ça va ko résister moi m'ke m'ke kota mobile donc si maman moi ça ko mobile kuna comme bien papier comme ko benga leka moi ndeni moi ça na za posa na mona moi na ndenge nini maman moi ça décider ko longwa place ça aye tina ndako ya libala ya mona na ya bali ayo ko convaincre mobile moi na que non biso les aboyer tout ça ba prière mon photo ça en famille au moni ndenge ba pamboli moi na ngana libala ngana sambira ka mingi fonyo soto tika na maboko nzambe tout ça ba prière na biso moto décider tout ça la faut au pesa moi sina ya ta pour 3 jours ou 4 jours bandi kuna ngai mobile pe tellement ayi maman moi sina azaka bien aboya kité azu moi si apesi maman o mezate bien biso tout ça tout ba na sika o te papa mobile ozana idée ku tout parce que na maman moi sina moi ça c'est ndara tête moi ça comme tout pour na ba te direction api na tele ya papi na de bonhomme a comment na tele ya papi na de bonhomme quand les ala kayo bali te mutu nganga na bali zaka libala moka ya ndenge zala kaka po yondo sundo la kinga po yonde boye kutalia sango kutu atema ba komo vana ya papi moi ça bossa ni katiki mobali na ndako bala ki akomo na ya papi ba vana ya papi ya papi kuna zo asirika na yipo na bala yo to ko kende boye moi ça bavanda et bon mobala komo benga so ka bengi moi ça komo yambeka bo mobali na ndako o to ko bambalo kwa ya Claude so ka bengi abengi ya mami moi sina ya mami komo yambeka likolo mobala bengi mama kaka akoya papa tozana ba prière papa akoya kama mwana wako tika ina wako zongi saye kuna wana mwasi amour ba petit ba pire petit ba yenga kama biso moto ba pire petit ba kama mwana ya mami kuna na ya papi ba bengi eto yo vandie boni ya mami mwasi na kama ko ba prière na famille te mwasi na yo kota libana de bonhomme na ya mo uta poto ya papi pire vie na biso vie to ko bombe na yo te via lobi nga mwasi na nga ba prière papa Christa alika vie to ko bombe la te via lobi na za na posa ba prière po mwasi na nga kende ba prière mama ne mtaki ko zoe kut na comme ko silamate mwasi na nga comme ko umela bon ba ko ba biso lobi ba paparazzi ba komba mona ya mami photo check ya mami pa posa kaza mwasi ba fosa ba ka mo caché te ya bibisi en public so ba fani photo check ba zong sa ba vidéo kendra pas ya Claude Teki ya Claude sali crise bandiko ya Claude l'hôpital ya mama tika bosa na mwasi ba libala ya mama to ko ba 5 jours comme kendra une semaine kuna nda kwa libala na hotel bon muko mususu ya papi ya ABC mami le na posa na ya biloko pena ya mboka biloko nini kola bilanga tandi pondwa madesu ba bilo mo abo mami atali na hotel ndenge za boye mwana na biso moto yebina kisasa pondu to nika ngo biso moto somba moto yeba nika libera no nika boko tuti na ndako mo sa kifuna kipana lambe mbai na tuti nga mona lambi na ekutika no ya papi ali moi ça décidé ake pa bango pa mama na ye ake ko lambe na nani ya papi moi ça pesi mukongo ake ya papi pa bandiko saba valise atlasé valise na ko zonga na ngoe ake kwa zuba biloko nini osu ya papi aéroport ake na ba baki ya mami ati nde moi ça la rola na mobile tango ke lamba o tika biloko nini osu ba bijou na yo ba biloko na yo moi msoti azunion so na ya mami ati kaki akanya ke ya mama zonga na butu na poko na biloko bo akota na chambre beta kokoko tazozonga sate beta kokoko mtazonga sate ke na réception na ye pona na kotika biloko na zomona mobile na ngati mobile na ngaza mama madame
Bon, yo yebite. Na yebate ni. Même pas nous ça voyage, à voyager les lots. Héros, écoute, alors on a volé 15 bon. Héros déjà ça matière avion théorie. Ya mami asili mai na makila bandeko. Ya mami asali crise sur place. Papa Christian. Les campo yozia mon. En fait, l'histoire moi ya moi. Puis a passé. En fait, il y a moraté mais il y a passé puis à Kanda. Pour qu'on a une femme mariée. A qui me commettre tout ça là ba bêtise. Voilà mon abé mon bêtise. Parce que yo yebi ki non oza moi salibala. Peu importe ce qui bonne ko vivre na angelo donner qui propre à Jésus-Christ. Tant que non yo na ya papi ne wana liboso batikala ko bala na te. Donc assurance moko petit aller entre bango balé que non lobito lobeno kuna eko e simba. Yeta mo ke poto na e mamba ndo sala kuna poto yebité. C'est ça. Omoni de 1 de 2 tant yo tikali awa. Aux yeux engagement moko boye. Aux yeux engagement kotala réalité to ba mamboku tani na ngoto circonstances oyo et ça dit que non on a peine dans un engagement peut-être tant soit tala âge atali peut-être temps donc papa que ça quand ça m'a battu moi peut biso basé à moko pe boye erreur on a otala âge yango tsara so pe mona erreur ce qu'on dit ngana ko ba peut-être mamie à mon avis que papa Claude a mo bala vie na eto to ndengeni c'est le yo mobile ko mona onde en fait babilo ko niti ya ba mobile ya vie na ngato mo si ya vie na nga il faut faire trop attention na babilo ko wana depuis erreur où salé maka na jardin de Dain tant nzambe a créé qui Adam a créé Ève Ève a qui na volonté na été té yango tant moni lisu mutango balie mbuma et on nzambe reprocher bango na mabe o basala ki aloba ni mwasi oyo opesa ki ngai donc ça mwasi o ngana linga ki té donc mwasi o opesa ki ngande mutu nde atini ngato sala lelo kwa donc depuis sérieux wana et comment lelo fungola munoko linga mwasi na yo moko mimene la présence de Nzambe omoni mais na kaneti o komeleki ndeko na biso mwasi wana moi je dirais que ba na famille mo non ba le koso ba na famille mo za le koso bino boyebi ki non to balisi mona na biso moi na biso a honorer biso entre guillemets comment se fait-il que non pour muta oti poto bo bebisa ozali libala ya mwana na bino pona bien matériel quoi omoni en plus c'est là qu'est-ce qui prouve que le monsieur en question ndenga za bongo na poto kuna zo ki ba ngashima te to asangaja ite na mutu mo quelconque asangaja ki vraiment asangaja ki mais car ndenge ba mibali bo pesa raison que nous ezaki pona mukanda ezaki pona ko luka machin zo ki bablo mo bongo mais asira siko mo sona ki sasa ke ngana yende boy pona sa makamno yo ok ya papi tango ya kipe bon entre guillemets to yebiti so ya kipe yana libala ya solo mais tango a découvrir que ya manu a bali mbala moko ya comme ça mo a tourner ngo na mo na aventure mais attends to yebi ba réalité oh c'est pas ça na poto a omoni donc mibali nyonso na poto so ba ki na Congo bala ba divorcer to na procédure il y a divorce ngala moi si na to za na soute to yebi ba jiona omoni yo siko a na poto otiki moi si o a ça en sorte que no yo ozo mukanda de 1 de 2 tango mususu bayo kana gina moi si na ya poto a non na kini na kende ko investir to na kende sala boy apo ayebisa ki moi si na poto te que non na okende suna ke bala moi si mususu non omoni na munoko oyebisi moi si na poto ma mususu o a aider ozo mukanda na idée na yo ozape susu na projet na mususu est-ce que yena moi si poto bakabona ki to yena moi sa poto bazaki na procédure à divorce entre guillemets to yebite omoni ozo kende siko na Congo okende ko bebisa o ezali libala ya mwana bato oyo yebi ke non ba informer pe ke non alinya bala mais biso lo kwa mibali to zalaka na yebite so to la ndenge nini oye na but ya ko bebisa o ezali couple bato ata kutu bobala naki na mutu wana mais to yebisa mai yo au voyageur o pe sa position te o pe c'est l'eau monter mutazela kaka et surtout des fois plus le moment essayer de quoi tant que étant bateau nenge to salaka ba produit na bisoto ba bilo na biso la na ba date d'inspiration il faut ba pe que non mutema mutu pe bolingo pe za la pe la date d'inspiration
yo ndongo za boeto mosi oko supporter t'es papa Christian date d'inspiration il ngolo ba date pas moi si on te propose on a ota bien pas mamie on dirait date d'inspiration na bolima papier si la quitté te pour dire que neti nakaneti ya mami nakoloba ke non anika ndumba yo ozo engagement mutu abali yo honorer yo apesi mbongo na ye mais po yo ki ke non songolo moko boya yaki oboma libala no po okende kokonani kolanda mbali mususu ça n'a pas de sens. Parce que papa Christian pour ko pesa pena ko bango ba conseil pe ko pesa conseil na bande ko ba kolanda biso peut-être makambo tant tuzo beta ngo boye mingi to beta ngo so pona bato e koelite deti oyo bato e koeli wana déjà si ni même ezana bato musu ba olanda ba kozwa terre ko olanda biso na chaîne oyo ba mususu pe ezo komela ye mususu pe ezo sala lokola azo mona ngo ezo koma lokola ndenge mona histoire oyo conseil ni ko pesa na part na bango na babiloko boye conseil na pesa côté ya mwasi na côté ya mobali mutu okutu to mususu azo ande ko honorer azapena na fuite po ye automeka victime conseil ne tipa ne tia bandeko ya basi tant que oyebi que non ozaki na relation na mutu moko boye et qui est arrivé que non mutu wana apesa ta kopa lungule na famille na binote et ça li que non mutu wana a voyager et comme wana et comme il ko na tonire histoire à Kester pardon album à Kester longue histoire ceux qui mutu a voyager déjà yeba ngo eza un pas dedans un pas dehors oza na assurance monte ozo la seconde ndenge akekuna nzambe akanimisu na ye akozalaka na ngai omoni bande na biso basi so moni ke mutu a voyager tant pena omoni ke non une année 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans rien ne change ça la vie na yo c'est ça et fais ta vie ça vie na yo omona bota mususu bamibali o nzambe a destinaki baya na nzela na yo ozo kimisa bango po ebikete na engagement mutu moko o mutu na place azali kuna en quelque sorte koloba complexe en quelque sorte koloba pita mususu motema mutu pe net na ngambu na biso mibali soko ebike no otikaki mutu awazelaka yo po balobaka Kongo to Kinshasa eza mboka te ya kotika mwasi azelaka yo omoni yo tiki mwasi na yo koto osaba vie na yo osaba viva na yo so omoni ke place aux alliés, on se retrouver na yo. Mieux vaut en finir avec la personne otika mwana batu otika mutangani azala libre yebe asa la vie na ye ndenge sengeli. Côté wana pe biso mibali pe tozo kanga bana batu. Omoni ngale na ngata msupoto koto yo na saba vie na ngai na saba mamundanga natika mutu moko boya zela ngai o koto yo donc mutu ata msusu place azali akokutana mutu moko boye pe asungiye abaliye a continuer vie na ndenge zali ndenge sengeli. Donc quelque part so monique aux ana engagement na yo otika engagement otika fiancé otika chérie et que koto pe moni pe mutu mo pe besoin ko développer na pe ndenge sengeli yebisa mutu otika kuna en tout cas ça la vie na yo koto ngape na sa vie na nga de même que na basi. OK, merci papa Christian to ki mana na simangonga merci beaucoup en tout cas na CP makasi ndenge au participer vraiment en tout cas bande connaissance il y a Nicole Zimbo officiel beaucoup plus on nous a un mingi papa Christian parce que à ça confrère nanga yé pas vraiment mieux na musalo on nous a mingi to ça les mingi bénédiction vraiment en tout cas papa Christian so za bambo to pesa batu za makambo ya suka pona ko comprendre en tout cas pona lelo ezali mbala liboso ezali mbala suka te de temps à autre to banda ko partager s'il y a des sujets s'il y a des réflexion to banda toujours ko partager na chaîne bino ya Nicole Nzemba officiel nazo senga na bandeko nyonso ba s'abonner massivement o ezali mwana sikabotami na internet yebe ayepe pour ajo moi coup de pouce pa bote nanga na famille Montekila Teresa Montekila ko Montekila na bandeko nyonso oyo balandi biso na moment oyo na pesi mbote na bato tu bayinga bato tu balinga bato tu balinga Nicole Nzemba bato tout donc bino nyonso na pesi bino bambote na mbote mingi na Gladi mbote mingi na mama Emily Nzemba na Nzemba bandeko nanga nyonso en tout cas na mbote mingi pe ba bisu na ba abonné nanga nyonso en tout cas mbote bye bye